Salut, salut peuple congolais. Nazongi lisusu liboso na bino mpona kopesa président na biso Fatshi Tshilombo ba stratégie. Ba stratégie oyo esimbaki na ntango ya Mobutu. Yango peut-être ata mosusu bakoki kobosana yango. Ndenge napesa mwa stratégie oyo ezalaki na ntango ya Mobutu, ntango tobandaki kokola, tobandaki komona, tobandaki kosala mpe yango. Stratégie numéro 1, président sala sala réunion moko mpona babourgmestre, bourgmestre nyonso to ya ville ya Kinshasa basangana, bosolola na bango, bazongisa système ya salongo ndenge Mobutu azalaki. Samedi bato basalaka te, eza uniquement salongo mpona ville na biso ya Kinshasa ezonga propre, baquartier na biso ezonga propre, nyonso ya biso na bandako na biso ezonga propre. Nazoyeba tozalaki na kati ya Kantach, général Nzimbi babandaki koleka na baquartier, na barange. Mpona nini? Mpona kosurveiller, kotala ndako nini eza sali te, ndako nini kote nini bakomboli te, kote nini babongisi te. Na bandaki komona yango wana tozalaki bana mike, ndenge ezosalama. Maintenant, ntango tobandi kokola, toyei komona système wana ntina libanda. Bachef ya quartier babandaki koleka na baavenue, banda oleka na baavenue, koke kotala ndako nini, parcelle nini liboso na yango eza sali te, bakomboli te, kote nini baobwaka bamatiti na bango. So bamoni matiti liboso ya ndako na, oza na amende. Système wana efo ezonga na Congo mpona bonne santé na biso moko, mpona propriété na biso moko, mpona kobatela basanté na biso moko. Système wana efo ezonga na Congo, système que chaque samedi bato basalaka te, eza kaka salongo e salongo alinga mosala ndenge ezalaki liboso na ntango ya kala. Lelo oyo, président Fatshi, zongisa système wana ezonga. Babourgmestre nyonso babengisa bachef ya quartier oyo baza na kati ya baquartier, bachef ya quartier bazali, abengisi bango, baye réunion. Quartier oyo bakovisite yango, oyo ekozala sali te, chef ya quartier wana aza na problème na quartier na ye. Vraiment, système wana efo ezonga. Mpona nini? Tolingi Kongo na biso ezonga bopeto. Tokopesa toujours baidée ndenge ezalaka toujours. Bamama, bosoutenir bapapa. Ndenge nalobaki na video na nga oyo utaki koleka na semaine passée, nalobaki bamama bosoutenir bapapa. Tour oyo lisusu nazongeli ya kobeta sete ya koloba ke non, bamama bosoutenir bapapa. En plus, nalobi lisusu mpona soin na kati ya baparcelle, mpona soin na baavenue, na baquartier. Chef ya quartier, chef ya avenue, il faut bozala toujours makasi mpona koyeba kosoutenir président na biso akeye toujours liboso. En tout cas, système wana soki ezongi, ekozala malamu. Na bacentre ville, botie bato oyo bakobanda kokombola bacentre ville chaque samedi, mais na au courant semaine, bato mpe oyo bazali ya kolokota basali te na banzela chaque jour, ndenge ezalaka toujours. Système wana ezonga. Système mosusu ya ration ya basoldat ezonga ndenge ezalaki. Mobutu abandaki kosala chaque samedi, basoldat bazwaka madesu na bango, bazwaka thomson na bango, bazwaka mwa ngombe na bango, ou bien bazwi ou bien cheval na bango, ndenge ezalaki toujours. Mobutu abandaki kokabola, omona basoda baza toujours en bonne santé. Basoda Mobutu ezalaki Mobutu ou rien. Lelo oyo, stratégie wana tozosenga ezonga epai ya epa président na biso Fatshi. Pourquoi? Parce que stratégie wana ekende toujours liboso, Kongo na biso ezonga ndenge tozalaki na kala, tozalaki makasi. Ezalaki so bamoni basoda DSP, so bamoni basoda DSP, même na pays mosusu bazobanga, bayebi ke non, basoda oyo vraiment baza basoda mpenza ya mapinga oyo mpenza babundelaka mboka. En tout cas, biso toza na kaka mpona kosoutenir président Fatshi. Président Fatshi, toza toujours na nsima na yo, kende liboso mpona bastratégie, mpona baidée, mpona banyonso tu. Toza na toujours mpona kosangisa baidée na biso awa na kati na Europe. Tozosenga kaka tozala toujours makasi. Mpona nini? 2023, toyebi ke tokozala toujours wana mpona kosoutenir yo président. Toza toujours wana mpona koappuyer yo président Fatshi. Toza toujours wana mpona kopesa bastratégie, okende liboso, oavance. Sala système ya bacamion oyo ebanda koleka na bakantiati. Pompe mpona bakisi ya ba ya bangungi, bakisi banzinzi, ba bafourmi, mwa banyama wana nyonso to ya mike mike babandaki kokima, ebandaki kozala te. Hélicoptère ebandaki koleka likolo tout le temps, ezopompe bakisi, ezopompe, ezopompe. Peuple congolais bazalaki toujours à bonne santé. Zongisa système wana ya salongo chaque samedi, mosala ezala te chaque samedi, bana bakende classe te chaque samedi, bayeba kosala toujours salongo. Biso tozalaki même toke na école, babanda osala ke non, vendredi après midi tobanda otanga te. Vendredi après midi wana boza uniquement kaka mpona kosala salongo na kati na baécole, na kati na baécole nyonso tu. Ndenge ezalaki vraiment, bastratégie oyo nyonso tu topesa yango président na biso Fatshi Tshilombo Tshisekedi. Tolingi yo mingi, papa. Kende toujours liboso, beton toujours liboso. Biso toza toujours na nsima no mpona kosoutenir yo, président. Toza wana toujours mpona kopesa bastratégie. Il faut kende, il faut avancer, mpo yo nde oyebi mboka Congo, yo nde oyebi mboka Kinshasa, ndenge ville ya Kinshasa ndenge ezotambola. Oyebi peuple congolais elingaka nini. Peuple congolais alingaka alia bien, alata bien, azala bien, à vivre bien. C'est ça eloko peuple congolais alingi. Stratégie wana oyo nabimisi ya kopesa bahôpital ya Camp Tshatshi ezala toujours fele, bakisi eza toujours ndenge ezalaka. Biso toza toujours en Europe. Soki ke non, o totya susu maboko kote ya bakisi en Europe esombamaka mpo ekitaka na Congo. Toza wana, yaya na nga Raoul Linzenge aza wana toujours mpona kosoutenir ngai, mpona koavancer ngai liboso, kende liboso. Apôtre na ngai Narcisse Nathan Tikotaka aza na toujours mpona kotia maboko na ye likolo ya président Fatshi. Président Fatshi faut akende toujours liboso. Toza na toujours mabolongo na ngai ese eyinda mpona kobondela mpona président Fatshi, mpona koluka toujours baidée ya malamu mpona président Fatshi akende toujours liboso. Ye nde beton na kati ya Congo. Fatshi ou rien na kati na Congo. Vraiment, peuple congolais, nalingi bino mingi. Stratégie nazalaki nango akopesa yango wana: bakisi na bahôpital ya Camp Tshatshi faut ezala Camp Tshatshi, faut salongo ezonga ndenge ezalaki ya liboso. Ville ya Kinshasa, il faut ezonga na salongo chaque samedi, pas de travail, motu nyonso tu na nzela kolokota bamilangi, kolokota banini, bachasse, kokombola baterrasse, kolongola basaleté ya baterrasse, nini, tout ça nyonso tu. Mboka ekóma malamu. Camion moko ekozala na na nsima mpona kolokota toujours basaleté oyo nyonso tu ekobima baterrasse. Président Fatshi, système ya chaque samedi ya salongo, il faut ezonga, mpo peuple congolais baza toujours na posa bazala toujours en bonne santé. Sa côté ya kolia, déjà tomoni déjà batrain déjà oyo ezo oyo ekokende Matadi. Ndenge ezali na kalakala, batrain wana ezalaki, mais na ntango moko boye batrain wana bakataki yango. Bato batongaki bandako likolo ya barail, bato batongaki bandako na bango, basalaki bisalasala. Mais président Fatshi ye wana alobi akobuka te, mais akobongisa lisusu mpona peuple congolais bazala toujours en bonne santé, peuple congolais base retrouver, balia lisusu fufu ya Bakongo ndenge bandeki kokita na Congo, bazwa lisusu mafuta oyo ya mbile bandeki kokita na Bakongo. En plus, abosani te babato ekozala wana permanent mpona kokende Équateur. Bino boyebi Équateur eza esika ya mbisi, esika ya nyama oyo balobaka mboto moko kote. Bakoki kozwa bambisi na kati na Équateur na banyama nyonso tu ya moto moko. Ok, non, bato bakolia, bakolia fufu Équateur, bakolia loso ya Bumba, bakolia nyonso tu oyo etangami keno ezosalama na kati na mboka Congo. Kasai, tobosani Kasai te, tobosani Est na biso te. Toujours biloko ya malamu ebimaka kuna mpo ete Congo ekende toujours liboso. Merci beaucoup na président Fatshi, merci beaucoup na peuple congolais mobimba. Peuple congolais, toza toujours wana mpona kokomisa bamessage ndemne pa président Fatshi. Fatshi nde beton. Merci beaucoup, bozala malamu, natiki bino. Au revoir.